Bon, allô, allô. Bon, au scope publicité, il y a Bido TV, ma solo à Sika. Siko Oyo, soit si nanga na sali. Bon, mon aki tape à l'iboso, soit si ma dos va y être à sali yango. Au moins, il faut que l'ambre ave man à tomate, frère. Et la tomate à l'injandate à frère. Au tchè yango vraiment dembi. Tomate à mbouma à frère. Ochi ango seleri, ochi ba kibi na yo. Siko ma bumo na nakisebi nwe vanda ki wana yango yo. Siko ba linga na michopo yango yo. Na obu waka ango siko na sosi nanga. Yango, ma bumo ango yango na fime. Na zobu waka ango siko na sosi nanga. Bana biloko nyo so basangisa taba. Bafwa. Taba ya mobesu. Ozui yango. Nande na semino michopo ba nani mabumu balinga na michopo na jusko bino onanga nyoso yango yo na che madosi bagini atuka bino ba vema ifo ko lamba ngona tomate ambuma na ai vema ya frais po ai pe e daka ya malade bele oche ai ya frais oche tomate ambuma ya frais oche pe mwa mustard siko yango na obalula. Na che taba ya mobesu na sangisi bilo nyoso na kati. Oyo vrema eza na osala elubu kwa na chen na biso asika. Che Bido TV masolo asika. Na babeki na biso ya le 19, le 20, le 21 na kishasa meto banda kako bandilaka. Bo yo vrema papa mado zo, papa mama ozo landa mado swageti na kati ya chen ya Bido. En tout cas, aujourd'hui, vraiment, ma boumouna yo soukoli yango bien ou le kisa ou na maïpe ou na pompe ozo longo la basalite nyoso. Ozo longo la basalite nyoso. Vraiment, tout ça a été sili. Ozo ma boumouna ou kati kati ozo ou tchango kip. O baloy nou ma boumouna pam ou tchango mwa citron. Siko ozo ma boumouana ou lingi yango na mi chopo. Ozo taba mobesu. Ozo biloko a kati ndenge na sali. Po oto kata video mokuse. Yango wana na te na tchango siko na nchungu. Nde siko yo ekomi ko toka toka. Apre nazo balo nazo balo nazo siko pipiri. Sa depa. Pipiri mi bale na bwaki. Siko tango ezo toke ezo toka. Tango ekoma na suka nazo siko mayi na tche. Nde video na biso esuki wana. Antuka songo lamba biloko. Neti mabumu vipe na michopo ana o tchango na pompo. Longo li basaite tupo. Soko longo li basalite te ko mangayi. Tango zo li yango zo ka bololo. Mena tango sali olami na tomate a fre. Ndembe a fre. Matungu na fre. Aipe a fre. Aipe de rapport ma maladi pe bede. Ale na chaîne ya Bido. Mwa na nanga bijou do na almani. Zamba pambo na ona lambelie. E kota na kata chaîne. E zanga mado swageti. Mersi koyo. Na ola kise longi yanga moto na lambi.